Esengo etondi biso na mitema komona bino boza ebele liboso etandoki kolanda magazine chrétien na bino ya lingala topesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya kasi moko na lelo tozali kofongola yango na lolenge oyo clôture ya 14 matinée na église de Mangembo Bet Peret eyindaki makasi mokolo ya lendi ya lelo kasi présence ya pasteur Blandine Teka na mama Kimbolo nde salaki esengo yebande konyoso obazalaki wana bolanda. Clôture ya 14 matinée esalemaki bongo mokolo ya lendi 4 août na église de Mangembo Bet Peret. Ezalaki penza feti monene pamba te bamama bazalaki lisusu ebele koleka. Pe bango nyonso batondisamaki na esengo makasi pona nyonso oyo bango bayoki efongoli bango lisusu boyebi makasi penza. Na boye pona kotalisa bolingo ya bana Bet Peret pona invité na bango bakado esopanaki lokola mbula. Ya boye ifo kolukila yango kombo pamba mama Kimbolo atondisamaki na esengo makasi. Kasi boyo kalolenge nini ba mama bango nyonso balobi. 14 matinée oyo touti kolekisa. En tout cas tolekisi yango pamba te. Batu bakango lami. Makambo toyebaki te batimoleli biso yango. Toyeko comprendre que importance il y a repentance, importance il y a délivrance. Et c'est la biso to kota bozindo, to luka délivrance pour na kota la bozindo on c'est la maman c'est ma bonne délit. Moi c'est repentance, moi c'est kotanga makamwa maloba nzambe, moi c'est ko luka nzambe, moi c'est négliger makamwa nzambe te. Ce qui on s'est donné na makamwa nzambe, le rang auto uti ko leka lelo. En tout cas soko bimi pamba na yebite. Maman moko na moko a uti ko zwa oye ya motuya oya yela ki nesika oyo nazana kondima bano bazaki na besoin ko voyager bakozwa ba visa nazana kondima bato bazali na problème libala bakobala bato bazaki na kati ya nkunda bazaki na se ya mabulu nzamba ebi na kobimisa bango yango 14 matinée oyo nzamba zwa lokumu pour makambo to vivre tala ndenge to komi ngebu 14 matinée ngana zobenga ngo événement. C'est vraiment événement et l'équipe qui toque au makasi. Combien même je n'ai pas participé à tous les 14 jours, mais bah jour on gagne et c'est très très bénissant. Jour na kyokuta maman Kimbolo alobaki makamba kitoko makamba origine biskato uta makamba na batu mingi to tchakango kate. Ozo mulaka makambo ezokoma ozo s'intéresser tozo lotando to bamboa babiloko ozo yebate comment prier par rapport ya ba rêve ozo sala nzo rende faux okende sous na profondeur au sambela bando tozo mona à répétition le même visage le même animal qui revient dans tes rêves au luka au sambela en profondeur yeba ozo révélation ezanini pour que obima nakati makambo o sanini ozo bika ezaki to ezaki très bénissant alobaki le morabi ko yeba côté ya toko te kitoko eza synonyme de délivrance te même bato batera kitoko bato bayembaka kitoko bazape na besoin ya délivrance pesi mama makambo nyonso apesi biso to habité to fanda na ndako te eza pona biso moment ya motivation etindika biso lisusu makasi koluka nzambe jusqu'à ce que to simba évidence to changer bakombo ya mabota na biso to zwa ona kati ya mabota na biso batikala kozwa te biso to tombola mutu po tozana nzambe vraiment ba mama nyonso bayaki ba participaki ko fanda na ndako te programme ngo ba mama ezaka chaque lundi mama Kimbolo alakaki pa kozonga lisusu donc même ngapi naza très assoiffé na zonga lisusu na koyoka nini ya bombi po tozana ngo besoin nzambe apambola batu nyonso bazalaki. Merci. Pendant 2 semaines tozalaki na 14 matinées, c'était vraiment bénissant. La révérende Blandine Teka avec des bases à Posaki et Pambolaki Biso, nous avons passé beaucoup de temps dans la prière et Mama Kimbolo a ekozwa biso akina biso na source to comprendre makambo ebele et to pasaki lisusu na ye elongo ba moment ya makasi ya prière to pamboli nzambe tundimi ete za première édition. Je crois par la grâce de Dieu avec la révérende nous allons rentrer pour la 2e session. Sinon musala nyonso etikali et salami et sengeli to amplifier yango toujours dans la prière. Wana eza maloba suka mama Kimbolo ayebisi biso alobi to kende to mi pesa congé te to mi vandisa te mais au contraire
to continuer kolukelongi na nzambe et na ba session mosusu koya to comprendre sous elongo na ye makambo ebele. En tout cas na souhaité bino nyonso bozui bobuka mbuma na yango. Bon, en résumé, d'abord na komisi nzambe pona basizo. Oyebi ke nzambe asalaka eloko te soki eza na objectif ete ya koatteindre. Nzambe amonaka mabe ekoki komona amoni mabe moko ezoyela moto. Eza komona déjà projet moko ya mabe ezosalema. Ye abongisi eloko moko mpona kolongola moto wana na danger. Kobimisa moto mosusu na libulu bamosusu na baprison. Bamosusu mpe bakozala mpe aye na ye mais eloko mpe ayeli ayebi te. Mayaka ne pe na église. Balobi convention accueilli. Balobi 14 matinée accueilli. Balobi femme boy accueilli. Mais akendaka yebi na epete. Mais tanga okoma kuna comme nzambe abengaka mutu nyonso. Alobi moi l'Éternel je t'ai appelé pour le salut. Tango lokola bato nyonso bayaka, peu importe maladie, peu importe problème di kambonini. Ezo tungisa yo. Ya ko benda o likambo wana ememi yo mais objectif ya nzambe sima likambo wana eza pobika. Donc nzambe ye moko na nzela mateya o ye moko mutu akotia na kati ya basali na ye. Ayebi pasi ya mutu, ayebi likambo ya mutu na mutu, ayebi maladie, ayebi angoisse, ayebi makambo ezotungisa molimo ya mutu, akopesa pe mateya concernant maladie. Eza lokola mateya wana eye lokola kosala kolandela bomo ya mutu pona kolakisa mutu ke oyo ozobela boye tale wuchi boye. Donc c'est la première fois na Mangembo mais j'ai découvert un autre peuple. C'est un peuple chaleureux, un peuple motivé et je confirme qu'ils savent ce qu'ils cherchent. Je vois que la révérende Maman Blandine, servante de Dieu, le pasteur Blandine, elle est très forte. Aza makasi et puis aza na volonté et elle fait son travail avec son cœur. Nyonso eza résultat ya mutu azosala musala na motema. Motema ozomona ke motema na ye eza penza mpona likambo oyo azosala. Soki moto azosala mosala ndenge wana ba résultat nango ezalaka palpable. Et soki omoni la révérende Blandine aza debout boye, dévoué boye, c'est que uti esika ya uti. Esika ya uti c'est que kuna eza ya lisekite. Donc discipline, travail bien fait, engagement, motivation oyo azikuna kiti na okoto na ngiringiri. A gagné Giringiri, Makala, Selembao, Kasavubu, a gagné, a motivé toutes les mamans sont là. Et to pamboli nzambe pona ye, to pamboli nzambe pona bomoko eza na kati ya Mangembo. Parce que awe ezali bête perrette. Mais namoni ba mama mususu bauti na Mangembo central, ba mususu bauti na Mangembo GB, ba mususu bauti na Brekin oza Memoza. Bango nyonso ba yepo na kocha ko soutenir ko yebisa muninga na bango ke tiens bon, ça marche, c'est bon. Cet amour là, cette cohésion, cette unité là, vraiment ba okende sou musika. Et je crois que partout ministère Mangembo ezali ti na poto ti en Afrique bamboka nyonso yango ezali avec modèle méthode de travail oyo peuple de Dieu bakoza bango nyonso bénéficiaire ya grâce de Dieu et na pamboli ba mama lo samu nange ezake oyo tozui tokende ofanda nango na ndako te. Il faut continuer koya ko creuser, continuer koya au pied des apôtres, au pied de ses serviteurs pour être auto yoki tamsoko comprendre yo moko ndenga ko sala yango te mais en fonction ya koya au fur et à mesure à force ya koya au mona pe oyebineni ba bondelaka oyebineni ba parce que la plupart mona ba yena ba sisa boye ayebaki na nzamba ta mokolo moko te mais après boye il faut ya ba orienter yo makambo yoki po bika oye na faible destinée lokola mama Kembolo siko vanda na kiti bala kisayo
batambolaka ndenge nini, Yesu azalaka ndenge nini, balakisa yo principe de base ya Yesu. Nzamba asalela biso makambo na ngolu. Ntango nazoya dès les premiers jours naomona full ezomata na fukamaki chaque jour so nazo na ndako nazotia mabolongo na se naloba Nzambe eza mpona kosambela na biso te, eza mpe mpona basacrifice oyo tosalaka te, eza mpe te mpo tokotaki bareta te, mais eza kaka ngolu ya Nzambe. C'est simplement la grâce de Dieu. Donc ntango nazotala full ezoya na 7h bato baoya 6h batelemi déjà bazela bafungola baporte nalobi Seigneur eza ngolu, c'est simplement la grâce de Dieu. Eza kaka ngolu eza te kosambela na biso, eza te poto sala kiboye, eza te eza kaka ngolu Nzambe. C'est simplement la grâce de Dieu. Deuxième édition kozala na ngolu Nzambe. Nzambe wa pesa ka pema batela biso, apesa biso vie, longévité. Année prochaine ngolu na ye tokoya osala susu pour na deuxième édition ekoya. Mais tout ce qui va noter parce que tout ça lundi ils ont continué. Chaque lundi nous sommes là. Donc autozoa qui na autosuite to continuer on a ba lundi. Alors pour la deuxième édition ezali mais ekoya na année prochaine. En tout cas na pesi merci mingi. Na ba maman la biso d'abord na zo pesa merci. Na ba maman la biso d'abord ya communauté. Ba sister ki biso Maman, tout le monde qui ba maman scolaire, ba maman, ba délégation à Bumboué, délégation à Kitambo, délégation Nyosweyaki, ba maman Véro, ou à président chef Nabiso Nyoswa ba maman, tout le monde qui peut présence naie, en tout cas na remercier bango pour la présence na bango. Sans compter maman Jackie Kalombo, Azaki Nabiso tout le temps. Sur Alexis jour moko, deuxième jour à Zalina. Donc, to pesi bino merci mingi ba maman nyonso communauté, basia ba pasteur na biso communauté, Nzamba pambola bino, a sala bino fenga bolamu, to lobi matondi mingi pour la présence na bino. Et puis to bo sante koloba na maman nyonso, ou ta Philadelphie, ou ta église ni na tangi église na yote. Et ça la parole du sali, ou ta wapi, ceux qui na ACG, ceux qui na AKK. Donc, Nzamba pesa bino pambola bino, to lobi penza matondi. Kaka ndenge boyaki ko honorer biso na ba invitation to pesa kibino Nzambe pe a honorer bino. Na pesi mbote na papa la Espérance Mbakadi. Na lobi mbota maelamu. Une année de plus. Oye bakisa mi likolo na o papa. Na sengeli yo po na biso bala no to sengi bomo imulai. Parce que to sala makambo ebele photo zona to zuite. Nzamba umisa ona sa moyo. Pour la roloba te ke Nzamba pambola, po Nzamba azo pambolio déjà. Pe azo continuer ko pambolo. Ngamona na yo. La révérende Blandine Teka na sengelio longévité, santé divine. Nzamba peso makasi. Ozala toujours makasi. O se tenir toujours ferme. Pe o continuer ko pambola biso. Milulu oyo esili kasi ba chaîne de prière ya chaque lundi ezakaka. Pambate oyo e wuti koleka. Ezalaki na yango kaka 14 matinée saison 1. Kasi saison 2 ekoya na 2026. Longonia pona ba mama nyonso ya Bet Perez. Incroyable percée 2025 na église de Mangembo Mimosa. Jeudi oyo ya le 7 août 2025 et kozala bongo ya koinda elongo na frère Enoch Shangu Vunatina na yango ancien Nelson Malutu ye alobi Francis Matondo azala kiona. Wow, clôture incroyable percée, c'est le jeudi 7 août à 17h30 en ce lieu au temple de Mangembo Mimosa. La Bible dit que la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Nous avons déjà écoulé 6 jeudis, nous avons vu la main de Dieu avec des témoignages extraordinaires et nous croyons que pour le dernier jeudi, Dieu va faire au-delà de ce qu'il a déjà produit comme miracle. Alors je vous invite nombreux, venez ce jeudi, boya ebele, bozangate, nzambe, arosala makamone. Ato zangaki les 6 premiers jeudis. Bible ezobeta lisolo ya ba ouvrier à dernière heure. Nzamba zana makoki na jeudi asuka, akangiselo ba bénéfice les 6 autres jeudis, pe apesongo mopiko, pe omona loboko na ye. Orateur ya jeudi oyo, mwana ndako. Le fils du prophète, le frère Enoch Shanguvu, moko ya ba élément fort ya papa Matou.
na kati ya armée na ye. Na boyi totikali kaka na église de Mangembo Mimosa mama Eget Luyeye na département des femmes bango babongisi milulu minene oyo ekozala bongo mokolo ya mercredi le 13 août 2025 na tina na yango pasteur Blandine Teka femme de fée oyo bakobenga mikolo oyo mama ya 14 matinée yende akozala na bino. Francis Matondo azongi lisusu. Ok, nazo sala appel à toutes les mamans, à toutes les jeunes sœurs pour la réunion au Tokozalanango, une soirée unique au Tokozalanango le 13 août 2025 na installation na biso ya Mangembo Mimosa. Donc réunion wana soirée wana to bengi yango prière ya Barcheba comme thème. Donc, Bible Zolobanabiso, une femme sage bâtie. Et la femme sage bâtie avec le sacerdoce. Oh, il y a fan de le sacerdoce. Donc, sans le sacerdoce, il n'y a pas de résultat. Donc, si une femme veut construire, cela veut dire il faut azala mwasi oyo ayebi kosali la sacerdoce. Et Barché bazalaki moko ya mwasi oyo ayebaki kosali la sacerdoce. Tant on constaté que prophétie oyo epesamelaki il y avait des choses qui ne marchaient pas. Résultat ezalaki contraire na prophétie oyo azwaki. Et elle s'est décidée, elle a dit non, nakoko fanda kimiate. Il faut que j'aille, je retourne auprès de celui qui avait donné la prophétie, n'a qu'une ko réclamer, n'a qu'une ko rappeler que tu avais dit, mais regarde, je suis en train de vivre le contraire. Prophétie ezoko kisamati. Et à cause de l'acte de Salaki, et au moni réponse yaki, le résultat est pesamaki, et après cela, situation est changée. Et c'est ce que nous voulons aussi que maman et ma jeune sœur ensemble dans cette soirée wana tozonge la kolo na biso ou ya pesa biso prophétie ou à loba que il y aura pas de femme stérile ni une femme qui avorte ou à loba que je désire ou bien je souhaite que le jeune se marie et qu'elle aille des enfants pour ne pas donner l'occasion à l'ennemi de me dire. Donc, tozo zongelaye. Alors, je souhaite que tu sois prospère à tous égards. Mais nous constatons toujours que l'environnement na biso, na vie na biso, il y a toujours un domaine moko où ils ont la biso. Alors que il y avait déjà une parole, une prophétie. Oyo essaye le bama qui pour nango. Yango toko ya jouana ensemble avec la révérende la femme de 14 matinées. Donc une femme puissante qui sera à cette soirée là avec nous ensemble. Nous allons aller vers l'Éternel et lui rappeler des choses et je crois que le résultat sera au rendez-vous. Donc nous sommes sur l'avenue du tourisme numéro 25 na commune Yangalima na quartier Mimosa. Donc référence est ça juste en face il y a carrière Lédia et pas général Matou Luyeye. Yesu aza mokonzi pi mobikisi na biso yango ninga kolaksa ete magazine quartier na Lingala ekomi na sukame ya mbotoka bwana to pesi bino matondi mingi po bosala kiwana ebele na tina na koyamba biso kasi pona mokona lelo to suki awa tika ete kimia na nkolo eza na banda kona bino to kutani na mikolo mizali koya. Ciao.